ekanga bino zak ndekolanga zakle atambola na sim to mona fiakole bino esimbate yangwana biso to yeli bino système ya ko sanctionné yo soki na sanctionné yo c'est que tikali Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yepe alanda yo. Merci vraiment Fachi. Merci Fachi, passeport 99 dollars banda Congo ezala. Banda Congo ezala nono 9 dollars ya pamba ya chana tangu na koloba o FCC o tala muluba wana ndenga lobaka o bino bolingo bozo wa mboka notage mokili turu aturu te lobi ezala ya binot lelo ekomi ya peuple congolais vraiment toko détailler pièce contre pièce toye ba kenzembo wana ezala kinini ingratitude ya nini ingratitude ya muntu acheyo na ndaku azokoka kumona na tetu bien zani no expliquer biso ingratitude c'était au matela ki oke kitela yangwana to yebisio 0,0 mwebachishe ngu kwene chintu chwa heta na shechi mwehele to tamu suso ki uzuwa ki kombie na kingakati to yebite metoza wana po na kwe repondre o piece contra piece ingi na misala na yo osali ea misala ya kingakati kote bo kenda kanalizi ba ya milimo na kingakati bake kulati so milimo milimo edeleke yo kote mabe emisyon na bino bongo banda kuzuwa yangwa partir ya 18h kuzui emisyon na bino aligne bolandi biso alive ndenge tozali kolobela maye matali mboka ekanga bino merci na bande ko nyonso o bazali kolanda biso na bisika nyonso bozwami monde mobimba Paris Belgique Afrique du Sud, Lubumbashi, Congo Mobimba, Masolo Yamboka, contre Ndeko Nabino, arbitre ya peuple. Tozali Awa Elongo na chaîne Eli Télévision en direct pona ko beta pièce contre pièce na Maimatali Mboka Nabiso ya Congo. Vraiment Awa likambo ya mawa ezate uto likambo ya kolimbisa ezate tozolo bela Maimatali Congo. Pona nini piololo e betami uto sifle e betami wazali arbitre ya peuple vraiment arbitre ya peuple ayena sifle oyo pona ko banda ko sanctionner batunyonso oyo bapie mboka quelque soit ozana ngambu ya cash quelque soit ozana ngambu ya FCC soki ozali muntu ozali koyiba oyo maematali peuple yeba ke to sanctionner yo piololo oyo ekolanda yo eko lengisa yo makolo toko zala na yo mawate oyebi ke soki alibitra sifle azala lisu na mawate eza donc bi ekoti ou soit o sali faute ou soit pernati ou soit ba valide bi merci toke na ba actualité na biso lelo oyo toko kolobela mukolo mwa lelo nande ko na bino arbitre ya peuple oyo azali vraiment ndeko bozali komona bo mesana kolanda ye na babilili ebele toza na point ya liboso oyo etali makambo oyo toyoki ya banzembo oyo ebetami oyo ezali kosala succès nzembo yango vraiment banda babanda kobimisa banzembo toyoki vraiment ce que yo mama oyembi vraiment oyembi mboka mobimbeza tendance baza kolando nazo comprendre te tobenga yo nani tobenga yo rene, tobenga yo mama nani, tobenga yo mama nani, tope so kombo nini, mama presidente, mama directeur, nyoswe bongi na yo. Mais, lelo toko landi sa yo na sifle, eko lengi sa yo na place obimise la kinzembo, na studio, oyo bete la kinzembo, na bato batinda ki yo, na mbongo ba pesa ki yo, il fale sifle elanda na bato ba registra kinzembo, zembo yo. Ezala ki na makanisi nini, osala ki yango apropo ya nini, yango nde kolembisa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, pona kozongisa ye na sima na yebite, kaka yo esika ozali, na bato batinda ki yo, nde boko repondre biso. Omeki mayi, muzindo na yango, toko meka toko yeba ke lokolo omeki mayi keza muzindo, mayi muzindo eza vrema okochola, uto omeka ki mayi keza na moto okozika mama. Apropo ya banzembo na yo, olingote ya bakongole nini? Ozala ki na papa wana, ler bokoti na 97, bolie tro, baye koti kabiso awati batikeli yo mwana na yo, bobandi lisusu yo mama oyo. Oye lelo sali nzembo oyo batindi puisque ozana mission privée oyo balobi kete yo zala liboso tolo banini ezali wa uto maladi andeke uto ozana problème ya CNPP toyeba tolingi toyebo uta wapi ozana ni osala nini na Congo banda ozoyembela bato toyeba
oyemba osalanine asbel uto fondation to stomoni ata na kashine okabela tabat vraiment le loto kobeta li solo na yo pièce contre pièce vraiment na yebi ke esikanyo so ba congolais bazali oyo vraiment balingaka Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo tobengi Fachi Volcan oyo tobengi ke mokonzi oaleki Salomon na mayele oyo batindeli biso en tant que Moïse ya peuple congolais o aye ko sauver biso na boumbu tokangamaki pendant 18 ans vraiment tokobeta masolo wana we etali mamo bande ko na biso boyebi ke nde sujet actualité oyo vraiment est dominé mingi il faut montunyo stango azali ko tala nzembo oyo azali ko mona vraiment il faut kaka yo kaposa na yango me mungongo ango ba yembeli vraiment toko détailler pièce contre pièce toyeba ke nzembo wana ezalaki nini ingratitude ya nini ingratitude ya muntu acheyo na ndako azokoka kumona na tetu bien zani no expliquer biso ingratitude nzete o matela ki oke kitela yangwana to yebisio 0,0 mwe bachishe ngo kwene chintu chwa heta na shechi mohela to lokolo yembi yango wangaja ki chiluba contre lingala na kati fosi ko to banda ko répondre ope to mélanger taliban na kati wana po comprendre yango vraiment e komela yo vraiment na son vraiment muntu ankaja ki yo muntu atinda ki yo asalela ki yo mabe me toza na démocratie quand même osali olobi ke te yo tikali na ngambo wana me yeba ke toza na ta oyo tolobi tozo bengana esprit ya kinga kati esprit kabili oyo détruire mboka pendant 18 ans tenga na lobaka 18 ans te mais ezali ba détruire mboka pendant 23 ans ou to 24 ans o ba détruire mboka na biso depuis 1967 o bayaka na bama bakopo ya mai ya plastique o bayaka nango ezanga forme ba boîte na bango bayaka nango sans forme na bila mabalata to yebaka ko détailler yango te uta bokota na 97 talande to konda talande to tikala mikuwa yango tozali koloba ke ozali koloba ete oyembi olobi nzete o matelaki nde okokitela ba pesi yo cadeau cadeau nini ba pesi oyebisa biso lingolo ba nini seke muntu wa atindaki oyemba seke yende muntu ya mafia mama répondre biso esika ozwani to yebi ke na minute okangi ba téléphone na onyonso puisque batu nyonso bazali koluka yo na nzela ba téléphone po ba répondre oza déjà ya kosambwa ta mususu mi bakseli passe likolo ya passe lisusu yo kanisi ke osali un peu succès to mona ki la fois passé a ozalaki na maladie moko na hôpital soki ezalaki corona soki ezalaki nini na yebi te eza susu émotion ya bakisi ba pesa ki yo uto eza lolenge nini vraiment ils ont la démocratie bato batindio ba conseiller ya mabe ta musu soki ozwaki combien na kingakati to yebite mais toza wana pona ko répondre pièce contre pièce puisque to lobaki ke muntu akosimba mokonzi ya peuple puisque pouvoir ya fachi za ya peuple mokonzi oyo aza vraiment oyo biso peuple tozali simanaye a 100% to lobi ke muntu akosimba fachi asimbi peuple congolais to loba na yo nini Nazana ba explication belé ko pesa yote. Na benga yo nani. Ngubiki na jina kai. Ngwamba bish. Ngusende kabishi. Ngwamba bish. Nguzole bish. Ha? Motema mabeza bien tengana ko yebisa yo ke loko esali yo. Mbongo ya ba kongole boli ya bopia pendant 18 ans. Masumu na yango siko ye komiko bimisele siko na mpoasa. Obimeli na mpwasana misala na puisque baloba muntu mususu alokaka na butu mais ta mususu ba yebisaki yo ozonga na 4h mais yo stuki yo ozonga 6h carburant ici lio omoni ndo sambwe a kitoko makasi vraiment omi sambwe si yo moko rien ya kolobela yo na linga kata kotanga kombo na yo te puisque na koya omatisa yo lisusu puisque na mokili batinda mwasi abota bana azala kitoko bana pe batika la lokola monima na ye ya lobby mais si ko yo okotike le biso nini mokolo kozala te yo mama wana oyembi nzembo okotike le biso nini lelo soko kozala te toko beto pièce contre pièce na bato batindaki yo soki bayebi soki soko yo ki bato babandi olobo oke na justice okende kuna yo pe toko tuna yo sikoyo subasma na yo yembelaki nzembo wana na bato batindaki yo seko ozana kati ya moto ozopela yebisa groupe na bino nyoso boyebisa bango ke non bokanga bisaka boali suna place na Congo te vraiment na koyebisa yo ke moyen atanga kombo na weza te yo mama oyo oyo sala ka soni ya ba congolais nyoso ya ba mama nyoso ba mama ya bwanya bazali komo ba mama milia belle
ba mama kitoko bazali ba yembaka banzembo kutu bakomaka kutu ya okoma. Tozana besoin ya ba mama moko boye bakenda okangela bango na ndako ba pesio ka mbongo balibi kendo yemba kendo salabuyi. Oye sopio ya elati yo vrema ata yisika ozwami oza deja na ba tension ba utiko sinyale biso ke ba moni okwe ya ki krizi lelo ba mema kiyo na 4h di maten to yebi esika ba memi yote. Oye kike nazo koko tanga kombo na yote piske na yebi yote men tango nazo lo ba na yon asa adrese so comprendre deja ke non weza piece contre piece. Na kobete lo sifle awa na bato ba tinda kiyo makole kolenga yo libumwe kokita yo lelo ba tension ba gastrite lelo ekokite la yo esika ozwami soki olali soko ozali kolia ndunda soko lia uza kolia mbisi ya kokauka lelo ifo ozwa machere o ya sifle o yo na sanction na za kuavertir yo puisque nazo yelo ba carton lobby nazo yelo carton na peso rouge tout bien na peso jaune tokotuna balandi o bazali kolanda biso po ba yebisa biso sanction o tokopesa yo mama oyo. Batu vraiment avant ta ko lobi fomi talak hein sauter le matin moi balobarake moi si mususu eza taille tout console soko yo totale lo nani hein olingo koma nani Denise Nyakir la première dame hein moi si moko kitoko wale waza ko sala fierté ya basi nyo sur ba président de la république na Afrique mobimba na monde mobimba alobaka mingi te ba sourire nde côté ya yo kaka tolo bana yo nini koto ko yebisa yo toko benga yo nani oza mwambuyi uto oza mwabana uto za nini toko benga yo mwana ni mwa miziki longonya na yo mingi na misala na yo osali ya misala ya kingakati kote bokenda kana liziba ya milimo na kingakati bake ko lati so milimo edeleke yo kote mabe toboyi ko satake na yo mingi poko yako matabande ko nangai bo comprendre biso. Na yibike bisika bozwa mi boko lobake oezali kambunini mususu yeko bimele na chaîne na biso yebake no ezali matière o ya libitre central o ye yasika awe ezali kaka to seki muke o meki na peuple congolais to poitio to landio to fiakolio lisusu ti boko lemba boko tika Congo na biso po biso moko to vivre bonheur na biso ya Congo to na besoin ya kosakana na mboko oyote to na mboka mususu te wele ki Congo mboko eza mboka na biso nyonso eza ya yo eza ya ngai elingi koloba teke soki na yo tuna ngai ke tala lingala na ye eza ya kikongo uto eza ya soi ya baswahili uto eza ya muluba na za kunate me le problème to za kolobela awe eza likambu we tali Congo ndesika to telemele awe yangwana to zali koluka ba strategie nyonso ya kokimisa milimu nyonso ya mabewe zali kotelemela Congo na biso. So kito ko bando ko tambola ndekola nga zakle atambola na simbo to mona fiakole bino e simbate yangwana biso to yeli bino système ya ko sanctionner yo soki na sanctionner yo seke etikali Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ye pe alanda yo puisque ya zali ko zwele siko ba news ya peuple balobi nini siko soki nga na avertir yo na sifle mama papa esika ozwami ata na gouvernement ata na bureau veste kokomela yo kilo likambo na ngai eza likambo ya peuple o peuple bazali koyebisa ngai nde na mateli yango awo soki esi to cheyo mutu awo yebake ndeko na ngai oza deja somme yango na tokokulotire na likambo ya mama oyo tokolobake mama oyo bo comprendre ye toza na monima moko te atikeli biso na Congo eloko te na miziki na ye banda beta yango ata kashine to mona sombela batuta ata nini eloko aporta eloko te asala kaka soni ya ba mama na biso metoza na ba mama oyo baza ba mama elenge ba mama kitoko neto ba mama Milia Belwana to ba mama Denise Nyakero basi tala mwasi ya mokonzi silence trop alobaka mingi te lopoto bikende problème il faut to yeba sokoza na stylo te nde problème yango wana. Mais mon tumso akozanga za na stylo te me bongo e vanda. Atangi muke me mayele ya sagesse ya ba mama. To na besoin ya ba mama o bazali ko tambola. On dirait soki azanta ba on dirait moko lokola ngulu te to kolinga ba biloko wana te. Na fingi te hein. Puisque injire za e loko mususu me soki to zo detailler loko. Oye za pièce contre pièce to zali ko landela. Ko yebisa ba to ba lingi bolamu ya ba kongole te. Vraiment to clôturer na kolobake to bandi po na ko sanctionner mama oyo mama na ko yebisa yo ke sika ozwami soki olali soko za na kati ya hôpital
na bato batinda kiyo na studio kota ki osale la ginzembo esika ozali atama kolebuka na kite pona misala na yo na continuité na yo ya mabe na Congo obino bolingi Congo ebongate milimu na yo na sima ya mokonzi ya mboka te milimu na yo na sima ya peuple na biso te Zembo na yo esali soni eza atana eloko moko te na kati wana seke omeki koyembela mutu na yo pona koyebisa ye ke no nzela eyelaki na 97 nzela kozongela nde eloko nalingi koyebisa yo na yo na bango na fami politiko batindaki yo na esika ozali zwa fimbu ya ngwana na nzela ya sifle ete ya yo na koyelo ba carton lobby pona sanctionner yo na tuna na le peuple tango na kotuna bango soki ba lobby rouge soto pesio rouge yebage na siba mokonzi ya mboka nde akolokota yo uswata ba institution nde kolokota yo ba rameno yo sika okozala likambo ya mibale tozala probleme etali likambo ya passeport Fachi volcan kitoko merci vraiment Fachi. Merci. Fachi, passeport, $99. Banda Congo ezala. Banda Congo ezala. $99 ya pamba ya chanana. $99. Se de son azana $99 nangayi. Nazuli kasa nangayi. Ngayi wana nakati ya poche. Atala niko kendeta. Ah, na ebite soki bazo beta deve loteri. Eh? Po moutinyo swazayi ko banga. Po nako beta ka deve loteri. Atali pri ya passeport. Azongi se malobi mère na koko kate diplôme na zana ngome kasi passeport le kinga kilo Fachi facilité Fachi bwanya Fachi bolingo ya yo bolingo eleki hein soki batuni ngai ke entre moi se non na Fachi oponi nani na loba na poni Fachi ah wana na lobi mama limbi sangai na ndako mais na minute oyo lokolo ye pona solution ya bana nanga na mwasi nanga intérêt à ba congolais c'est que bolingo na oye leki nyonso le roi Salomon wa l'équipe enzana Moïse na Maele Moïse kutu le rasse retrouva ki devant mer rouge akomaki kolela zoto na Nzambe tala ba malanda ngulu bango wana ba égyptien bango wana na sima na sale du susu nini me yo tuna kanano te facho monite ba soda ya kingakati fami wana batwa kinga kati FCC likita wana mbongo na biso bolie oto za ko somba passeport na valeur ya 250 dollars ba $300 boko sanza yango to kotikela binote vraiment tozana esengo mingi ba kongole to pesi mbote vraiment na mokonzi ya mboka elongo na mama ministre Ntumba Nzenza ya affaires étrangères na effort nyonso bosali ministère ya finance boyebi makambo bosali na makambo ba passeport opo ebima botika komile la te balobika kamuke okomi komile lozo mile la pona nini bayena mikanda balobi cha signature passeport ebima oboyi lokola boyebaki ke no tozalaki kolia ba $280 ba $300 Otali siko le lo passeport $99 ya chana na ya pamba. Bei ya mwisho ndege bakatange balobaka. Bei ya chini. Oyoki motema mabe esprit ya kinga kati ya matio olobite akotika la kocha mukoloto na ngaite. Mepona koyebisa yo ke fachi azali kolo ya nyonso ndeko. Osuki samika kana kocha signature lelo match oh match kitoko passeport ozozwa yango boza la patient balobi tege sulokola bafongo le passeport yo bando kendeka lelo non tango kokoma kuna yo lobi non basenge no 9 nga na za na 150 nga na za na 200 botika ba influence wana ndema kamtozali ko telemela na Congo ke ezala te bande konangai soki naza la tana muscador bolinga bomona o likolo a plateau na bandi ko sopa pona likambo ya passeport c'est que ata mwasi na ngaza na zemi fona sombele deja mwana passeport puisque si na yebi ke mwana wana soa botami kombo na yeko zala entel yangwana to lobi ki
to sepeli vraiment longonye mingi na mokonzi ya mboka na mayo saleli biso pona passeport to sepeli mais ba service weza la kana kati wana ba service wo boza la kana ba biro te kaka kotelema ba français zanga mituna makolo boza la kana ngo wana je dois t'aider dans deux jours okozwa passeport soki to zuyo papa Piololo ezali awo toko sanctionne yo. Eko landa yo, eko sopa yo mabe. Mokonzi yamboka kou de chapeau. Nde biloko bazali kote le mena koboye eteke makamboye avanse te na Congo. Soki li kambo ezali malamu tobeta maboko. To sepe la. Batu nyoso balia ki mbongo ya ba passeport na biso ya 300. Oyo bozalaki kolinga te ba passeport ya sika eya ekita bozwi ka otala nde bolala la ba sapato na mbeto ba français komikaka na kati ya ba salon ya chanana okosala lisusu bwana esika bwana problème sérieux na fachi mokonzi azaka kamoko okonzi ezana kinga kati te me bokonzi ezana oya na palais de la nation. Nde sika bokonzi elalaka. Kuna. Bokende kotalaka banyameza kaka na kati ya jardin. Ya jardin kuna. Ande ori ya banyame. Loko msusu ezate. Na wese kabino. Passeport neno enese do la. Botekele biso ti 300. Po zanga maomboka ngo ya binoko. Biso bana na binosi. Bon monnaie la biso bon commissaire biso lokola ba torchon na binote boya lisusu ata bo somba ba mituka ya kitoko biso to tambula ka makolo c'est que mafia le ki la Congo oyo vraiment merci Fachi Beton Volcan merci vraiment, c'est peu, vraiment, il y a trop. Il faut topé ça, Fachi, merci pour na makambo ya ba passeport. Mais tu sanctionné Batouane. Oh, bah, lia mbongo na biso. Oh, bah, lia mbongo na biso. Nyon, ce que vous avez besoin, y'a l'icolo, ane zawapi. Batouane FCC. Batouane PPRD. Tango na koloba, oh, FCC, oh, tala mouloba, wana ndenga lobak. Oh, bino, mouling, mouzo, mbongo en otage. Moki le tour à tour, te. L'obi en zalagi ya binot. Le loi est commis à peuple congolais. Oye ya biso ya ba peuple congolais, oye. O meki ko sakana nanga na butu, na tongo, na zui karton, nanga na komi kombo na bandi otambo la Kinshasa mobimba. Tina longo kingasani, na gomba na gombe, toko zo solution. Oko yibe lisuni. Oya boto lupangu susu ya batu. Na état de droit, oui. Démocratie, oui. Na kozo papier, na komi kombo, na yo, na tamboli, no Kinshasa mobimba. Ba journaliste, nere, ba kumona ngai, ba bandiko landa ngai, ngabi, tala tata oyu. Uyibi ya lupangu ya batu. Misala na ye, ya 18 ans, ye, ya zali ko landa ngai. Tango na kolo babo, yo, a fingi FCC. Boza na personnalité juridique, FCC zani, ni mukanda, ni lokote. Et soit Gabino Ponani, pour Boyebi, ba miyibi boza na katikuna. Miyibi. Miyibi. Et te ya binoko. Wa bozanga soni penza bozoa bambongo na bisoka kabouye. To sote na likambo ya passeport wana to beta masolo mususu. Hein? Ponani ni konyoko la peuple congolais ti na niveau oyu. Hmm? Ponani ni. Vraiment, tu as vu le dossier à marche. Marche, c'est là qui toko. Qui toko dans l'élengi. Na ebi sarabino ke. Politique est comme l'élengi. Na Congo, à tous la poto. Zouana, no avion, yako beta tour. Au moins, la politique est comme. L'air, si quoi, bat, moussou, ba monique, politique est comme l'élengi. Ba moussou, si quoi, yo. Ba na kacha, ko pike crise. So, botali bilongi, ya ba papa wana. Et comme il okola, batu ba onzuluki. Zote kitabo bakomo lata bakaza kaza kwezoko kaisute. Ebene ya masumu mbongo na biso ba kongole boliaka. Boko sanza yango.
ba frontière non se za bloqué. Frontière est bloqué, on obi mela wat. Nga mutu na lobi, frontière est bloqué, ba yebisi peuple congolais zala vigilant. So monika ke longi moko boye vanda na pouvoir 5 ans 6 ans. So ke mona ta zobi mela zela louf. Signaler. Ya biso ba to deuxième talent na moni tata oyo, ba msusu ba lobi na biso, ba komo lata ba ba masque moko boye ba police ba lata. Akomi, wuto akomi na frontière, azo 5 policiers teni pour ya 4. To yebi daba stratégie na bino. Boko bima bongo te. Fobo sansa biloko bo sansa ki wana bo liaki. Biliaki bino biko kit. Nga ina lobi eh. Batu nyonsu bo piye mboko yu. Likabu ya boko te li susu maka le zate. Fobo kendende na kanyamaka sese. Boba anda kolone le biso masangu kuna. Masangu wana toli ya kango tolo beyenga kango miibi ya woba piya kibiso na 18 ans. Ndenge bazali ko tinda bakuluna ndenge moko pe na batu oyo banyokola ki po tam to tinda bango na makala bazolala kitoko bazomela batir bokuna bazomela ba premise na bankoyi aulala pe na mbetu se kaza a l'aise muntu na prison ngira azara ndaku nayi tango bakotinda yokuna wona komi na diabete na ka street batinda ngali banda na kendo ko zo traitement ba hopital ezawe te. Bino boke nda kozo traitement libanda. Biso batu tozo waka na Kongo bomo na santete. Zeta mzoto angone zaya kukangise biteni biteni. Tolo ba tolo ba te. Oo oh, oo oh, oo oh, yoga linga. Lingala nanga italio. Nana yotina. Ngamu tunatinda kiyo yiba. Miyibi ya 18 ans. Miyibi ya 24 ans. Tozana bino wa bongo bo pia na Kongo. Il faut bozong sa yango bande konangai. Marche zala kiki toko. Bomoni ndenge, lamuka, alandikashi. Tomonagi ba drapo, ya Moïse Katumbi. Tomonagi ba drapo, ya Jean-Pierre Mbemba Kumbo. Tomonagi ba drapo, ya tendance nyonso, ya baati lukwebo, tomonagi bango. Longo nya mingi bino batu bo soutenir mo konzi amboka na consultation. Bino batu bomi la kisi bolobi kete toza pona intérêt ya peuple congolais. Esengo mingi. Vraiment bozala ki ebele. Bozala ki ebele image yango moko eteyi. Ler pe bo chite na marche yango. Tomoni batuni kaka mutuna moko na président Ayi Depes Jean-Marc Kabund. 520 giga. L'homme du moment. Ayebi saka bango ke boko nage bazala ko ndimate bazala katia ko nage bazo ndimate bazo nage deja alobi na kolobate na tuna kaka peuple congolais atuni kaka mutuna alobi na ye kaka ke peuple bolingi mariage ya cash na FCC peuple baboyi peuple baboyi li bala wana. Peuple a sansi yango. Toye bisabino ke. Boye bake mokonzi ya institution. Mobali ya mokonzi ya mboke za kaka peuple. Muntu apesi mokonzi ya mboka manda za peuple. Yende muntu azana makasi ya kosanksione mokonzi ya mboka. Muntu mususu te. Ni Lungamba te. Ni Mabunda te. Nimbui ya la boule de Munto bakotuna na 2023 na peuple za kaka président de la République. Yende azana compte rendu ya koyebi sa peuple ke non pendant les 5 ans bo pesa kingai na kati ya pouvoir botala biloko na sale. Mais si ko bino batu mususu o botikali wana. Oyoki ke bakotuna bino te. Tolo ba te. Oso ki tolobi wo tala. Non. Tolobi mokonzi ya mboka nda zali na charge ya bakongole. Puisque na 2023 bakotuna Lungamba te. Janine Mabunda te. Bakotuna Mwilanya te. Bakotuna Eteni te.
Bakoto na bango nyonso wana te. Bakoto na mokonzi ya mboka bilan ya 5 ans. Yangwana ifo mokonzi ya mboka yoka peple. Mokonzi ya mboka peple baboyi libala. Libale kufwa. Nalo lobite me fasi tozo mwona yonango. Yango dezali ko sepeli sebiso mikoloi. Tato otalaka fasi na yon na misu na yon. Nde peple azo lala na esengu. Fuiske siye lobe libiso kelke chose. Esye lobike libale kufi. Koma toko komona boner te. Batu basali marche awa. Boyoke atake batu bakufi. Eske batu mbinda kuya mutu. Babu kimutu. Te kaka groupe ya ba individu. Ya ba incivik o ba yaki. Pona koya ko sala face. Na bandeko ya cash na ba lié o balanda ki cash. Yagwane ler boye. Bokutani bozui premier soin. Bozo tourne pe biso lobi o ler bino bozalaka na balabala. Basala iko sala bino boy. Non, il faut bo comprendre bandeko na biso. Il faut bo répondre na mabenyo so bosala ba congolais. Bande qu'on a dit soit bazana étranger bazonyo comme bazomo na passe. L'air tozolo babo ezapo na esengote. Tozana besoin boka na biso etambola. Tomona bolamo changement et quota. Yangwana to sengi to lobi ke marche wana ezalaki kitoko mais bino batu ya PPRD na FCC bolinga ki koya pona ko komeka ko sala affrontement. Et s'imbiter. Puis nous avons comparé marche ou batu bayaki na volonté na bango moko. Vous avez comparé na ou ba foute la batu ba 10 000 na ba 20 000. Non, c'est la normalité. Moutunyon soit lié à 10 000, lié à 20 000, les ambongo ya masumu. Eko bebi se vina yo soki ba yelio yango, kolia yango te zongi sa. Mbongo wa makila, mbongo ba kongole bazali kolele la butu moi. Ba politisye ba yaka kumona na mbongo, kaka ler li kambo ezali uto ya march. Ndo kumona ba polo ya sika, ndo kumona ba drapo, ndo kumona n'importe quoi. Metonji makate. Yangwana tolobi ete. Tant que vous allez distraire le peuple et Sili. Tina ya marche wana ezalaki pona ko soutenir mokonzi ya mboka na ba consultation a initiaki pona ko kutana na ba congolais. Mbala liboso tomona na mboka oyo mokonzi ya mboka sangisa batu nyonso. Oyo ba wuti est, oyo ba wuti poto, oyo ba wuti Lubumbashi. Batu ya tendance nyonso ba ye. Mais tomona ba consultation mususu na mboko oyo na ba dialogue. Mokolo dialogue amona na kate. Mokolo consultation amona na kate. Ya tinda kaka ba équipe d'avance. To banga yo. Po tiki mandefu. Toko banga te. Toko tele mele misala nyonso ya kabili. Toko tele mele misala nyonso ya kingakati. Na ko denonse. Peuple fongola misu. Muntu ambriye yo lisusute. Yo mesana kako yembe la batu. Mena famina yo. Yo so yo ki atano kona yo azata burgumesre. Ata chef di karche. Pona nini. Bilongi kaka moko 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 wana. Ndema kamtozali kotele mena. Yango wana tolobaki march wane le kaki kitoko. Bato bayaki komeka bakutana kina yango. Longo nyana kaya ya mokonzi ya mboka. Mondu mobimba etala ki mona ki ete peple. Azali vraiment si maya mokonzi ya mboka. Merci na batu nyonso na ba province esika bozwa maki pona ko soutenir initiative ou to consultation ya mokonzi ya mboka ndenge botambolaki. Merci na peuple o le loi komi ko comprendre makambo. Merci na peuple o komi sérieux. Wa moni ke te mokonzi ezali ya peuple. Merci na bande ko na biso nyonso batambolaki. Oyo makolo salaki bango pasi. Merci na bino nyonso. Toshite,
on a kolobake toyoki bolobeli makambu ya ya budget on a présidence bazali ko consommer mbongo mokozi ya mboka azo sale la mbongo trop mais bozobo sala uto bozolo ba makambu malonga nani a présenté ka budget budget za représenté na premier ministre. Ce qui déplacement ya budget ezali ke balobi ke non président Sassane Limingi bakotuna mokonzi amboko tobe bakotuna premier ministre eza makambo eteli ba député mais makambo bozolo bake mokonzi amboko azali ko salela mbongo mingi ba déplacer ba mbongo oyo ba conseiller bazo futa mbongo fois 3 Bazo futa mambongo fatwa. Oye Kabila zo futa ma 670 000 dollars ezamu ke. Seke biso peple foto tele ma to senga mbongo wana. Toboye yango 670 000 ya musalanini. Wana bolobe la kangote. Likambo etali bino ezakaka yake. No presidansi bazo futa mambongo ebele. Ebo ebo e. Botika bilobalo bako. Batune ministeri ya finance. Keli kambozolo ba ke déplacement ya budget salemi bo ndenge nini ministère ya finance akome ko lia munoko ote ngai na zala kite makambo na déposé en 2019 l'air ngana en 2019 na salika ka 3 mois ya pamba eza ba rapport bato ya kalabatika ki me oza na rapport ya malongate o mesala ko kendo lo bapona nini peuple ba ina mokonzi amboka ba yo ge yenda zali ko dépasser trop. Mais il y a des peuples qui ont été dans le déplacement, il y a des gens qui ont participé combien. Il y a des peuples. Tout ce qui est le coût, bien été. 670 000 dollars, il y a des gens qui ont été. Il y a des gens qui sont les peuples. Kabila Zoua, il y a des gens qui ont été. C'est une terre en vie, c'est une terre en vie. Soto y a qui ont été. Les royaka oyaka nanin na mituka na ba voyage nyonso yo sala kana ofele po nanin tokozonge la ba dossier wana bande konangai oyo nyonso bolingi kolanda kangai oyo ezali emission na bino oyo tokobanda kosololo na bino peuple tozo akaba news ya source toboya biloko ya balabala. Bon s'abonner vraiment massivement na Eli Télévision. Ce qui est lingi na sengyo mbongote ko kabelanga mbongote ko tindelanga kazaka te mais na sengyo ka s'abonner. So zika lien o s'abonner kaka. Na sengyo mbisi ya ko kawokate. Na sengyo maite na sengyo ka s'abonner kaka. O banda ko landa sikwa arbitre. Ya peuple. Ndenga zo ko sanctionner bato. Vraiment, émission Nabino pour Banda Kozoyango, à partir de 18h, aujourd'hui, émission Nabino, en ligne, Bolandi Bisson, en live, Ndenge Tozali Kolobela Mayemata Limboka. Merci Nabino, oye Zalaki avant-goût, oto Bongisela Kibino, mais na yebi ke na mikolo, oye nyoso, oye chaque jour, toko Banda Kozolo là. Bon comprendre que toi Tozali Kolamba Makusa, oye Kitoko. Na pesi bino vraiment ba merci ebele wazala kinde kona bino arbitre ya peuple molobeli ya peuple Daniel Kabeya oyo alobaka banga ke lokote sa banga kaka peuple na kobanga kaka peuple nde na kobanga tonyo kwa mimingi lelo état de droit démocratie ye pala muntu kobangi sa biso li susute. Yangwana tolobi, tokutani a rendez-vous za semoko na Eli Télévision, s'abonner kaka na chaîne wana, nde loko na sengi yo. O na luka yo tindelanga numéro na chelo bi loko na code. Te, yo s'abonner kaka. Uri muntenej. Ye tokon muno rujao, kwa shiki. O baga kuhete bintu ku bintu. O baka tange balo baka ke shiki ya bintu. Bintu mu bintu. Mambo inanza. Makambo ya ngoyo.
pièce contre pièce. Merci beaucoup. Naebi ke bozala ki ebele na ba etando na bino ike po na kolanda biso na lulenge esengela maki. Merci beaucoup. Na tiki bino na maboko atata nzambe zamba ba tele biso to monani mukolo mwalobi. Eka ngabino.